Titi, Titi Bakolela. Allez, Kanta! Eh, Félix Popeye, concert à mon nez, non, non, autobet. Impact, c'est ça. Impact, kaka. Il y a moi, mon kéoto, sur TikTok, on va te retenir, et ça va 207. Je ne sais pas, mongo, wana. Ok, je ne sais pas, il y a eu pété au Yibian. Bon, il y a eu moko. Moussa, na honi. Aïe, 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 aïe. Pour moi, le banaman n'a pas abattu. Donc, il y a eu mon nom, toi, moi. Oh, moi, n'a dit. Il y a eu mon nom, c'est rigolo, pas Kati, yo, kaka. Mais yo, kata, rabat. Kata, y a la peau, c'est pas Kati, yo. Eh, à Kati, yo, kaka. Ndenge, yo, pour kata, rabat. Eh, robo manambeli, o kufa na mbeli. Po mikolo biso nde bato robo mayo. Yo ba nolinga neto boma biso na mbeli. Siko, eh, biso siko to bimise liyo. Kata yala, po! Eh, o kata ango ba dinga. Kata yala, po! Siko biso pe, to yeko kata yo yala. Eh, bo moni fere gola pete lo mwa bongo. Na moni batu mo balobi yo fere gola esopi yo. Eze lo ka fali. Kata ya la bawana, elo kwa na ya la bawano beti, eza ya fali, poka olobi, tesoro lo bagen noza mna ya la bate, eh? Fere gola, asale ligara, ata joke, robo manambeli, okufa nambeli, donde yo kata raba ninabo, ya mbalo biso pe bato kato mu, ya mwana ne reponse na mu, eh, kona kune bele bako mda ako loba, eh, ako pie fali, eh, fali nde, muta sala abo wana ya boe, ya Ya betcha mbongo esopi ete. Esa ke yo kata nambeli. O kata ba siksa baninga. O kata ka ba voyage baninga. O kata ka ba proja baninga. Eh? Nabilo ona na po. Sugo na minute o fere gola pete le chita sima. Yesu wa ego kata ngobe ya. Eh? Oza ro kata na fali pupa. Eh? Papa. Ti concert me maté qui tonde ou concert et beta qui a été. Ya numéro 1 en Mboka Congo. Oyo esake, ce qui nzamba kiti. Tellement. Avant na na masan joli. Nzamba na loyembo. Na mabine. Sugo loyembo na mabine za na Congo. Le roi nzamba vanda na yango. C'est mboka roya. A rovande la na Mboka wana. Po, plasi. Maramo et Sepeli Saraye et Zafaka. Mabina na louange. Sikoyo, yo numéro 1 en Mboka wana. Obeti concert à Minene Lodi. Oye obeta oyo. Pia. Likona ngo. Banzembo. O nini. O ni. E yo kanite batika na ngoge. Ezakibo, ezakibo. Non. Histoire. Ezate. On dirait le romo ezakite. Et le ke bimi wana obat bayo ki bat ba retenir bazobina na ba TikTok a 207. To landele on pesa na onzo ka nzembo ya René Lokwa. Na Lokwa kanza ba beta ngo. Yo yo osala ka mwele ngino wana osangisa ona ki des fois et sali moi ja ba nene pe ba komo perdre ba o ba ba lo ma ba o bo bina na bino ba Chantal bola bo bina na bino. Bino ne so bon nyoma ki wana bon nyoma na bino po. Ah. Na nze ku ba bon nyoma wana. Eza po na. Oh, nze ma fali bino bo kumi sa fere bo ki yi nze ma fali. Nzo ke sa na nga nze ma mboka na bino. Bon nyoma na bino. Ye pa kopia ka ne bino pe bo kopia. Ye pa kopia ki kaka.